comment raisonner. Je suis inscrit à moi, ouais. Je ne peux pas le baguer dans ma et qui est dans la tête. Je ne peux pas le moi, ouais. Je ne peux pas. Donc, je vais me casser et vous expliquer. Donc, c'est propre, la bimi na bango. Place baké na bango, pays banité. L'incadre na bango abike, monde bo bimi boy. Obo sa na terre wana. Moko na bango sani a violé Dorcas. D'abord sigo violé Dorcas, c'est tellement boutou. Bagay muto comme moi ezate ba sundoli bango. Baki. Tant bazo kende muto a violé qui na Mukongo. Ayo remarqué que Mukongo oyo malgré ba violenga Mukongo za mutonga na yebi. Je rêve pour nous. Tu rêves? Ben oui. Au revenir. Je la connais cette fille. Ah. Tout madame, tu me connais na bandisaki. Non. Vous m'avez fait appeler ici pour que vous humiliez na basort trop, non? C'est ça, non? Papa Gaël. Vous insistez na kaya. Est-ce que vous avez des épreuves aux autres que non ngate mutuna violé? Épreuve. Plus On va pas tirer le téléphone Non, non. Et puis ça passe, papa. Et puis ça passe. Non. Tu as osé de les gifler. Papa Gaël. Tu veux? Orphelinat Bravo Jésus a lancé Opération Tanguissa Orphelin na $20. Pona Asomba, cahier, sac, uniforme, pena frais scolaire. Na $20 na yo, tu peux sauver une vie. Notez bien, c'est lui qui donne aux orphelins prêts à l'éternel. Bossa laba dona bino na numéro Oyo. Orange Money, M-Pesa, Airtel Money. Tozwani bongo na commune Yamatete. Quartier Viaza, numéro 27A. Ngai komo na ngai papa Franco na bumeli na maladi ya miso kufaki ngai panda 8 ans na tamboli ba l'hôpital ya ndenge na capitale Kisasa oyo biso nyonso toyebi hôpital ya minene solution moko ezomaki te bakumbi ngai voir même te na ba église ya ndenge solution ezate kobima na ngai libanda il faut bakumba ngai donc ko samu to simba ngai moyen na bouger ezate boyibi pasi ya miso na yango ndeko na ngai azaka na Hollande yende mutu atindaki ngai na clinique ya Misunga eko koma na kati na clinique ya Misunga lokola azwaki misunga na sango ke kuna nzambe aza komonisama loboko na nzambe eza kuna nde na yaki okoma na misunga bango moko pe bakolo misunga babondelaka nzambe makasi lisusu pe na baminganga nyonso bazali kati na esika oyo nde baye kosimba ngai na baopération nde joie ye kokota kati na ngai parce que naye komona lumière ebimeli na bino moyebi 8 ans c'est beaucoup na moto omonaka te oye kozwa lisusu misu ya sika kati na l'hôpital na clinique ya Misunga vraiment yango naza ko remercier le bon Dieu nzambe oyo asalaka kati na biso banso nde mpona nga amonisa mikati na ngai bandeko natondi botondi mpe naza kokumisa ye mpe ko remercier ye papa Kanga na nyokomaki na maladi oyo babengi AVC nakweyaki makasi na maladi wana nazali komiyeba te kosala makambo nyonso to esika na vandi bamemingaki na hôpital ya Misunga na hôpital wana esika ngai naki kozwa libiki na quartier babengaki ngai koka kena kotambola susu te babeki bapesaki ngai natiki kobwaka yango velo natiki kotambola nango te babeki siko na bwaka nakomi kotambola nzoto makasi nyonso to malamu grâce na hôpital ya Misunga na badokteur ya Misunga en tout cas bato wana basambelaka ya solo hôpital ya Misunga eza hôpital moko ya bana banzambe
nga papa kanga soki misunga te nde témoignage oyo nde nakoki kosala ngo te nde se nakufa kala nakomisi nzambe azala na bango mpe apesa bango makasi bakende mosika mpo na hôpital tozali mpe na homme de béa mpo na baparent oyo bazali néglige awa na RDC wifi ofele déjeuner ofele courant kutu ekatanaka jamais bokovive kaka lokola na poto na misunga santé na yo d'abord. Shalom, shalom, bandeko nyonso bolandaka biso na kati ya chaîne chez biso télévision, une émission oyo à chaque fois que c'est une émission moko éducatif, c'est une émission moko évangélique, c'est une émission moko restauré, ma bota ebele, c'est une émission moko oyo ko rassembler, pe c'est une émission oyo ne baraka non et loko eza caché et kozala quand même révélé. Ezali émission ezali bravo Jésus. Bravo Jésus, c'est une émission oyo vraiment Yesu Masia za ko se glorifier parce que Bible bien bientôt Jésus revient bientôt. Donc on peut pas commencer à Koboma makambu parce que soyez au raté lola vous allez passer bilobi ke nzamba sepela kana liwa musumu kité et nzamba sepela muta se repenti mission bravo je disais mission moko ezali o ezali vraiment mission kitoko makasi batebe ba ko sepela ngo batapoto partout dans le monde entier ba pesa so de confiance wana nzamba pambola notre président Shimukadi pambola toute l'équipe ya bravo Jésus tous les techniciens tout le monde mais ba jeune seigneur je crois nzamba pambola ainsi que bandeko nyonso o ya ba soutien ba soutenir kabiso et puis bandeko ba soutenir pe ozali orphelinat bravo Jésus tozana la bandeko momi balé ya basi to mbona kati ya plateau na biso ya bravo Jésus je crois na kolinga émission oyo to lisolo ba e ba elipsongo lelo so ozala motema te o kokate je crois na loba ozomona ndima émission zo bimanga parce que je na yoki yango ça m'a touché na motema na ngadu na kokite ta mobali me kokite et na ya mabande kona rapidement mbote na bino boni bien, papa. vous allez bien maman comment on est maman Priska bon la yaya Dorcas il y a Dorcas ah ba kombo la Bible en tout cas Koutani maman Priska maman Dorcas moi c'est le prophète Samuel Erika Songo votre présentateur émission Bravo Jésus maman Priska na yoki yango na mbino mengama misuzo bimanga on préféré yo banda maman Priska comment on a bino na kati ya plateau pour mes amis oui papa prophète et le rememinga na kati ya plateau où est ça passé papa Dorcas aza mwana moko na vana za couture na télé na nga na place aza mwana moko atambolaka na ba fille bana mo bekire mo ya mabe balikaka mais nandi batambolaka na mona kaya za un peu moins différente na bango deux fois na bengaka et danga pe na babilo na nga couture une fois na habité na benga na pese quelque chose mona zaki na ton na pese bilamba to va na mandi otuna qu'est-ce qui a fait que okoma di banda boye banda otambolaka na kira ma bible pourquoi na banjo relater nga histoire na et ngandi na za boye histoire wana donc na koka kutu koma na relater ngote elle même vie qu'elle est azawana aza mieux placée au loba histoire wana adoyo mais mieux juste pour na relater histoire en tout cas ouais. Merci beaucoup ouais. Merci pour la musala malam Tadokas mais quand peut ko relater biso makambo oyo bat bazola na biso score comment ezaki nini bana isa tuzaki na papa na biso papa yobala mwasi bana mama na biso abukola biso ma Christelle donc tovandi na ye papa yobela ta papa yobela papa kufi 4 mois eleki bato bakoteli biso na ndako nde bakomomiasi opesa mbongo mbongo eza te opesa mbongo eza te ale bakanginga na leki na nga mobali bakie na biso donc bakie na biso wana nga baviole ngai bakomi oloba bozonga su kuna te soki bozonga kuna tokoboma mino tokokata bino bozonga suko de bobosana kasi bobosana tozonga kuna te ndenge nini nde akoma bozonga kuna te na balapisi so donc baloba ya mabe balobi na nde moko baye kokende
donc bakie biso totikani ndeko na nga donc nzela obimelesa te nzela ozongelesa te ntango totikali wana leki na nga nde mwasi esalaki ye wana tobima nzela nini boye nanga te nzambe asunga biso kaka tomona bato asunga biso ndenge toyaki kobima ntango toyaki kobima leki na ngai ntango tokomi olala libanda wana ndeko na mobali nakomi koke esengasenga sinaki nasengi nayeka esika natikelaki wana esika mpe nakutele biso tolie biso ape so nalembi ye mpe akei ake kosenga aye nango tolie moko ekomaki abeli ntango abeli donc abelaki mpenza abeli sika ngai nayebi ndeko te nayebi famille te donc nayebi te donc pasi komi osala nga bayika biso mibale soki okufi lelo totikala nana ndenge donc akokai soki oza na bomoi na ndenge akufaki akomi olela bato mpo yasunga bazangaki te ti bazwi ye ake na ye akonzi ye etikala ye ngambo akomi oraisonne biso esikalinga mwa boye kuna mpe balobaki na nga ekendaka te nde etikalinga mwa boye nakende wapi kasi komo osalanga nakomo otambolanga moko nakomo oyekayekanga moko pasi nakoki te Dorcas, zwa makasi ya koexplike biso nde natikalanga moko natikalinga moko nakoma otambola kaka boye donc tosaleki na ngai lelatanga ti lelo ata nalia nazomela donc asi kaka na motema oyo nayeba tusunga ngai. Merci beaucoup. Ça va. Merci beaucoup. Je crois que nous avons dit l'histoire il y a pas on va expliquer un côté, mais il y a pour expliquer un malamu pour que aider sur la biso. Deko moni deko Dorcas, azalina ndeko na mobali, papa bango ya kile libala. Bako kutana na mama moko. De mama na komi ekola mo ya papa na bango. Et bane ko fanda na wana. Et quoi arrivé papa na bana ko bela donc papa la mon propre papa mon biologique a comme ko bela et na kati ya ndako wana ko fanda wana mama oyo azali kwa mama boko na bango zena leki na ye mobali expliquer ngo très bien parce que yaya moi expliquer ngo zaté je crois ne kwa na mobali nda monaki lokola papa na moko mede na kokufa kabeka na okufa ifalaki mena batika ba bien pona Dorcas na ndiko na mobali auto kufa papa tanga kufi mama moboko liya bato azana problème na bango te azoy bonko abana parce que Dorcas na ndiko na mobali akufa bazana ndiko ana Kishasa te ni kota bo tata ni kota bo mama baebeka mama moboko na bango la seule mama oyo ane ko boko la bango et on a vu faut monter malamu 4 mois après papa a koufi ba kundi papa na bango après 4 mois après bayoka na butu ba tubaye ba kuluna ba bachete bimbi sambongo malatre na bango asi naza na mbongo te le côté et le côté machete ke ti ba ju malatre ba chena se ba bloquer pour bouger te mais bazui Dorcas na mwana na mobali na ndeko Dorcas propre ba bimi na bango place baki na bango pays banité mais ta ba comme place moko l'incadre na bango abike monde bo bimi boy obo sana adresse wana obo mone ya muke so bo miko zonga mona bo moto bo sa abina moko na bango sani a violé Dorcas
D'abord, si vous violez Dorcas, vous êtes tellement boutou, bagay mutayo comme vous êtes basundoli bango, baki. Mais ba yo kike, ba wake, so mbozo nga place wana bokomona. Mais donc ça qui bien, Dorcas quand même aye baki quand même, malade pe baki quand même l'adresse. Oyoyo, babimela ki mais molili moye beza kité. Mais tant bazo kende muto viola ki na Mukongo. Ayo remarqué que Mukongo oyo, malgré ba violenga, Mukongo za mutonga na yebi. Histoire betela ibiso yango. Tumela pe otuna ye eza nani abezali leki ya malâtre. C'est-à-dire quoi leki ya malâtre, lokola papa wana na bomengo bele lokola kufi, fuba zo bozua ba pesa Dorcas ne kona mwasi do ya sali yango bo pour que ba ko soute pour que ba bénéficier na bomengo ya bato. Tala niveau mutema mabe. Na kaya viol wana Dorcas atkalaki pe na nini zemi. Kulala la libanda mabazongi zate bakomi ba fazer boyibi fa ba fazer so bimia ke ko senga zongi apesile kina ya lié yepe ya mopeso yepe ya lembi le kina pa bimia ke pe asenga ya lié et ko arriver le kabandi malade bon wakisi boyibi déjà mboka na biso boyibi mutema mabe ya biso jusqu'à ce que le ki ko kufa. Dorcas atkai na zemi Dorcas a perdre le ki na propre parce que le ka ba on mi balé donc a éviter place va kundale ki na yesu babuaka e soni a éviter dena kotambola na ay kokutana la dame oyo aza kutira ya tongaka de anay komona parmi ba chèque basé belé mais azo senti katne lokola compassion moko ya ndeko Dorcas pesa ki ba bilamba pesa ki ko lia jusqu'à ce que ay ko zoe mena ba fana na esika moko parce que ayoki compassion ya Dorcas. Ndi maman yo sala après mais quand je suis pour moi expliquer ça te oui et après tant on a vu Dorcas to comme vanda na d'expliquer na place abanda ko vanda pesinga adresse OK tant a pesinga adresse na komisiko ko kende kuna na adresse wana kabine moko ezaki mwa pembeni wana sala banquette pona po bana mikolo ba koma pe na makambo ndenge magos yeux mais il faut quand même vérifier mais nazo banga pe emso mona sala ki maman mabe ngana rozoe boye na bokoli elo mususu na ndako de na komo kende kuna de cabine mo ezaki mwa pembeni ka juste kaka en face kaka donc na bakaka donc à 3 paka ya lepang na bango wana na vandi wana na toni garçon monga bi maman Christelle avanda ka koto oui le panga maman Christelle yango wana pona bango yango wana c'est bon première fois na yaki na sous deuxième fois garçon toni oui ra olukaka nini habité na za posa na luka ndako mais yango mo na zo lingana se renseigner na ba koto pona ba quartier ndenge ezalaka na mwa mili problème te je me souviens quand ça semble quoi laisse les capot ça y peut dans relation d'un garçon laisse eta ma Christelle yewana juste quand na musika tant on a monnier directement na affronter na ke na posani mama Christelle ataki pe bilamba maputa tant on a monnier li puta na libaya pona na ko aborder bongo te funa lukaka ilo mo be pona sola na ye tant on a monnier na simbi na bi bonjour maman excusez nga ye na sepeli na modèle na yo na singa modèle na ngeza bien ku tout terre na ngatongela ngai na liberté ngabi eza kitoko nga pe na tongaka mais na posa mo bidel moko boye ezaka to postaka na ba maneke na posa na ngo pona tia mais sur na ka ngo photo boye téléphone nga pesa bien te ko bima mabe soko ko pesa nga numéro na yo to nga pe na peso ya ngai po otindela nga soko kangi photo problème te da pesa nga numéro na to ko me pe ko sula na WhatsApp atindeli nga pe photo wana to ko me ko sula j'avais vu que ezaki ya solo que donc ça conseille il kabolo na conseille te et na mona ki siko ndinga kusala likambo te na ke na justice to na ke ndi wapi tena lobité ou ça ma famille que papa va Dorcas pas dans la famille c'est que moi avec na famille j'allais partir au niveau de la famille de son père mais ce qu'on famille pesate bien non na ya na bravo Jésus boluki la ngana une solution pour na mona o a récupérer pe ba bien papa na oui OK donc on est sur la ma maman Christelle à partir de WhatsApp ni bonno sur là c'est là yo ba dire na est-ce que me peut ko checker te ko ça moi vérification moi ye ba moi sous que moi li solo peut-être go me pas na peut-être à lukaka bango blo moi bongo ou ça do masquer ou ça là moi blo qu'on a té bon
na essayaki mwa mokie kobeta mwa lisolo ya ndeko nanga moko boye juste ka ya makambo wana. Voilà. Elle était ouverte, mais pas tellement parce que ayebaki nga personne. C'est-à-dire qu'ayebisi nga kaka na kina nga pe na likamoko ekomela nga bongo na perdra pe bana nanga bon. Abileka nguka boye ya passer parce que je ne pouvais pas aussi ko baser nango parce que ezape nini nanga été ezape comment ezape bitite yango na yeli pa na ezape relation na tout seul on te pona makambo wana. Yango na suke nango ka wana mais na comprenait que la fille pendant le vérité par rapport à maman dengue a beti dengue histoire na mais vu qu'il choc makasi a relaté nganya soutien le ben ngaka muki. OK, merci beaucoup. Ce que maman Christelle a moni va reconnaître facilement, toi va reconnaître aussi. Reconnaître yo, et pour reconnaître. D'accord. Et je crois Bolandi Bandeko. Nous avons fait une démarche. Tous les numéro maman Christelle ainsi que tu as un numéro petit frère naé. Tous les nengeni. On est allé cuisine moko interne. La cuisine moko interne. Merci ma publicité à Ofena Bravo Jésus, je crois. Toujours côté ma Christelle. Ah on a quatre nabiso. Tout le nom sport publicitaire il y a Ofena Bravo Jésus Zali na Viaza 27A na commune ya Matete. Référence Banounou ou soit City Train. Merci beaucoup. Orphelinat Bravo Jésus a lancé Opération Tanguissa Orphelin na $20. Pona Asomba, cahier, sac, uniforme, pénafrais scolaire. Na $20 nayo, tu peux sauver une vie. Notez bien, c'est lui qui donne aux orphelins prêts à l'éternel. Bossa laba dona bino na numéro Oyo. Orange Money, M-Pesa, Airtel Money. Tozwami bongo na commune Yamatete. Quartier Viaza, numéro 27A. Je suis en train de vous appeler. Oh, dans la croisade que nous organisons le 13 septembre, le 14 septembre et le 15 septembre, ici, dans cette place, avec les thèmes, les touchés de Dieu, the touch of God. Ne manque pas cette œuvre. Dieu a besoin de toi. Amen. Tout celui qui est malade, on s'est lié. Le Seigneur va se manifester. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, sentons l'onction du Saint-Esprit. Nous ambazons la posana yo. Et là qu'on a ensemble les akat nesika pour na kobiki sabino na kombo na Yesu. Merci Bano Balandi. Tu vois la spot publicitaire et orphelinat Bravo Jésus. Ils ont la Viaza 27A. La commune a Matete référence. Bano ou City Train. Ou Iwapi. Iskaba na biso Bazali Wana. Na biso déjà que c'est déjà rentrée scolaire. Nous avons besoin de nous sommes Edaka. Orphelin. Vous participez. Vous contribuer avec un petit Ozanango. Le but de ça. Oyo yo nenge toza kozwa. Pour na aider bana. Oyo batanga bazo ma classe malamu. Puis balia malamu. Ainsi que Iska Bazala Kapi Bafana Malamu. Ok, je crois que nous avons maman Christelle, mais Tozui y était. Et fait que Tozui maman Christelle était, mais Dieu a fait grâce Tozui Ndeko Oyo Bamuna qui soit disant Moukonaï, Ndeko Gaël, parce que Azali Mouta service traité, de manière que Lukamoy qu'on vérifie, tout le monde a si réellement salam ça, oui, salam, ben, Tozui est vraiment. Et je crois Ndeko Régie, Ndeko Gaël Azali, beaucoup de sélections rapidement. À côté rapidement, beaucoup de sélections Ndeko Gaël. Beaucoup de sélections Ndeko Gaël à côté, beaucoup de sélections. Monsieur Gaël. Bonjour. Oui. Ça va? Oui, ça va. Vous allez bien? Oui.
Ok. Par la grâce de Dieu, ça va. Merci. Merci beaucoup. Non, oui, par la grâce de Dieu. Oui, par la grâce de Dieu, ça va. Au prière. Ben oui. Vraiment. Mais pourquoi vous comprenez qu'il y a une prière? Non. C'est juste la question. Hein. Ils ont dans ma BT. Merci beaucoup. Merci d'abord d'avoir accepté notre invitation pour notre émission. Également, moi aussi. Je crois aux amis. Et chef cuisinier. Nous habituons la recette. Dans les recettes, ça. Au salaire. Oui. Ok. Je crois que vous avez fait un maître cuisinier. Ils ont soit au salaire repas. En fait, ils ont Ngamoko. Vous avez un travailleur. Oui, Tozali. Vous en nombre de combien? On est au nombre de 10 personnes. 10 personnes. Oui. Sur le effectivement à 400 personnes, pour. Ouais, pourquoi pas? Token et tout ça, là. Ok. Tout bien, juste pour nous. Parce que la dame, elle a besoin d'organiser fête. Bonsoir, la dame. Oui. Il y a un vu qu'elle a une émission à Bissau, tu me dis pour Lukayo. Oui. Pour que vous participiez dans ma campagne, on s'est là. Pour que l'amba, quand il y a quand même des recettes que vous proposez. Pour que vous proposez au Luka combien de recettes. Parce qu'il y a au bien des années. Ils ont manifesté. C'est coutumier. Coutumier. Coutumier, ça dépend. Il y a des recettes trop bango balingi basale la bango. Alors il dépend na oui, il dépend na bakolo fait. Il n'y a pas de sanga qui te lingi au la biso et l'eau tel et tel et tel. Et c'est par là biso de toza na capacité au salaire. Est-ce que vous proposez peut-être bien non vous proposez peut-être? Bon, ceux qui ont na choisi, wananga na ko proposer na choix oyo ngala. Ceux qui pas accepté yango, to sali yango sans problème. OK. Merci Gaël. Oui, chef. Il y a une question, il y a que tu as un peu de logo na to kota na biso ngo. Logo azali ana bambo ni makambo nyonso yo sama. Le problème il faut traiter rapidement. Et pour moi azali ki mutu mo basala mabe mais mutu ngo reconnaître quand même kongo mutu. Yango. Pour na yo ce premier ko jonde ni. Mutu basala mabe mais à reconnaître mutu. Amonaka mu kongo mutu ngo. Là, peut-être, je ne sais pas si qu'est-ce que je peux dire par là. Et ils ont peut-être un rôle à poursuivre la justice. Et deuxièmement, est-ce que ils ont des preuves tangibles aux autres qui ont Congo ya Mutuana, ils ont Mutuana peut-être il y a Yebi. Ok. Merci beaucoup. C'est pas deux réponses na yo. Lilo yoki sangumo buba. Vous avez les kabasi? Oui. Ok. Les qui mourent moi aussi, bakeni nae pour à cause de jalousie, ba violé et puis à au monde na té. Oui, vous connaissez une carte mutema na. Oui, premièrement et au salanga pas c'était que les qui n'angai. Et ça le passe. Oui, au déranger na makasi parce que les qui a porté disparu, place accueilli, ils ont été choses graves à violer encore. Bilo mi balé wana. Oui. Cas viol? Oui. Et puis? Na disparition. Disparition. Oui. Et là, c'est certain, tant mon a Angola, batmo bakoti, bani ko violer ba si mabala ya ba na mission ibali na ba. Et là, quand tu es le roi de l'Angola. Donc, je crois que tu vas faire un Angola, il m'a comme Oloba. Et dans le bas. Si peut-être je comprends bien, pourquoi genre ma question. Non, c'est juste. Vous m'avez invité pour la fête à la dame. Et non que pour la question où ils ont lié na salaire en fait. Non, c'est entre nous. Trois même jeunes, on peut. Mais oui, c'est entre nous, oui. Mais il faut voir d'abord quel genre de question que tu vas poser na batou. Et les yeux? Ben oui. Ok, en tout cas, viens m'excuser. Sur les yeux, pardon. Parlons des locaux yo bengelingai et puis ok, merci. Pas de problème. Il y a des moments moi si parier. Oui. Des moments moi si pas organiser des fêtes. Mais fêtes les ali fêtes moko il y a abungaki mes familles retrouvées et moko j'ai bon que ça la fête. Et là aussi beaucoup d'argent. Papa bon ma koufa qui a tiré qui mon quand même bien et à cause de jalousie ça créé qui a kende mais quand même se retrouver à zongi de alingi à ça une réception balobaka
mais à 50 personnes. Mais à l'ini choix ya biloko kolia yonde moto PC. Est-ce que na kokota rapidement au monae? Ouais, si ça me dérange pas Kokota. À Kota. Oui. Oui, parce que ça peut qu'il a dit non? Oui. Oui, OK. Je crois beaucoup de la biso ndeko mwasi oyo alinga sala parce que ils a continué mais ils allaient recette moko à 50 personnes ba yi womba na yi ba yi ba mi balé. Je commence aux de réponse pour la continuer. Voilà. Bino ne vous proposer ou souhaitez que proposer, c'est votre choix. Moi c'est une belle famille. Autour belle famille. OK, oui. En tout cas, merci beaucoup une belle famille hein. Parce que le roi va rester bien dans tous les colonies. Oui. Voilà va rester oui. Et donc OK. Beaucoup de personnes de courant à la fête il y a réception 50 personnes. De Komobali. Je crois à aider Bisso comment qu'on ça la fête et puis ça peut nous aider encore une fois. Beaucoup de services de comment. OK, merci beaucoup. Yaya Fanana yo. Oh, wow. Monsieur Gaël. Monsieur Gaël. Monsieur Gaël. Je rêve ou comment? Tu rêves? Ben oui. Au revenir. Je la connais cette fille. Ah, tu la connais? Elle est là. Il est dans la salle. Non, c'est le fils de mon beau-frère. Mon beau-frère, oui, c'est ça. Ah. Ouais. Il y a beau-frère, non? Oui. Dans mon bal, il y a grande sœur Nangai. Ah. Moi, non, oui. La botte na grande sœur, non? Non. La botte té? La botte té na grande sœur. C'était comment? Là, raison na bon, je ne sais pas. La botte té? Oui. Donc c'est que papa m't'a na papa m't'a oui. OK. Mais maintenant, le roi comme s'il y a une histoire moi à cacher wana. Est-ce que tu peux nous relater 10 à 5 minutes? Parce que ça fait déjà 4 ans. 4 ans. Na disparition na ye. Tout le monde donc tout le monde tozala qui est étonné à comment après liwa ya papa la fille a se disparaître et surtout qu'il y en a moni moko mais azala qui na lekina mobile. Retourne ma question le roi bien. Déborah. Au bout si comme on est loin d'orchestre comme Déborah. Ah oui. À la paix, 4 ans. Nekona mobile azar. Répondre nga ndekona mobile azar wapi? Non. Nazotu non? Tu es en colère contre moi, Tony? Papa Gaël. Oui. 4 ans de disparition à Bango. Quelles sont les démarches au niveau salaire pour le Kabango? Non, Toluki est presque partout. OK. On a passé des communiqués dans la chaîne Nyon surtout. OK. Mais tous les résultats malamoutés si à cause de la disparition à Bango. OK. Et pourquoi répondre au thé? Soit répondre là parce que nous connaissons mobile à Koufa. Mais là ma kamuso aime soit des fois yoyebi concernant cette fille. Maramine on a yebi concernant Moutasali qui moi ça comme ah cette dame. Et moi comme ah. Je rêve, je sais. Maman, mais pose des questions. Vous êtes à colère contre moi? Non. Moi, je ne sais pas. Je crois la dame est là. Est-ce que toi, tu me connais? Tu me connais? Je ne te connais pas, mais je connais tes comportements. Si tu veux encore me poser des questions, on va boire ta sac. Oh là là. Non, tout madame, tu me connais, na bambi sac. Non. Vous m'avez fait appeler ici pour que vous humiliez na sorte trop, non? C'est ça, non? Papa Gaël. Et moi, mon ami Sayo, la police est libanda. La police? Oui. N'a affaire ni? N'a affaire ni? Oui. Au bas qui soit bakangi et va violer mon teko passer dans la justice. Vrai ou faux? Vrai. D'accord. Je crois que tu connais beaucoup de choses. Je crois au moni
tant qu'il y a qu'il besoin de la si qu'on a mon esprit à bon moi ça la soute parce que là ba choc me soit des fois ça on a quatre motés mais ça me soute oui bi makambuzo passé par moi monsieur et pour yebi comment ça a été que s'il vous plaît. Jusqu'à présent, nous comprenons sur la vie. Merci beaucoup. Je crois bien que yo olobate maman Priska. Oui, papa journaliste. Oui, papa journaliste. Risa, Oebi Dorcas. Non, le bébé était sur Dorcas parce que yo Oebi Dorcas c'est mieux que les kangai. Dorcas n'a joué na balabala. De olobi que soit disant bunga ki zo sala ba sembla na wana ozo sala wana na le côté de balabala. Et toujours son affaire dans l'histoire na Tony Dorcas. Qu'est-ce qui a fait que Ozana balabala parce que Ozana cher abanda comme ça pourquoi? D'ailleurs la télé nga histoire ya vinae. Elle m'a dit que papa na bango akufa, tu sais que toi tu nous as dit wana et ça causé par Moutou. Bon, je sais pas si ça a causé par Moutou, mais na ndenge bakanga bangonde bakenda ki ba on leva qui est et on l'avait violé. Parmi les gens au Bazaki Nakati, il avait reconnu quelqu'un et c'est son dos qu'il avait reconnu. Mais ceux qui reconnaissent que et c'était toi la personne en question. On s'assemble pourquoi? Madame. On s'assemble pourquoi? Madame, là tu commences à me taper sur les nerfs. Taper sur les nerfs comment? Tu commences à me taper sur les nerfs. Là, pour quelle raison? Il faut pas bien nini. Na moi on kiboy. Oh papa. On va poko. Na makolo. Na pas tout de connaître ça là mais on salaka. Arrête de m'insulter. On continuer qu'au fin ngai mais je regrette cher na mamozo ma presque mets-toi mais papa non pas de problème papa je crois tout ce que ma presque a parlé à propos de fou la personne ba respect beloz en a besoin voyez belo mon côté bon je ne sais rien tu sais rien oui que moi ça c'est un et puis moi dans vote déjà moto a violé qui tolongoli moto a violé pas baroko surtout makambo oui que aboti a de la moi on a 2 ans na moto a violé qui logo bi webe le côté OK la police ils a libanda donc au sein l'examen Aden si réellement que moi on a makilana ils a eu ba que non que prison so ebi bozo insister na kaya. Est-ce que vous avez des épreuves aux autres que non ngade mutuna violé épreuve de limouana papa bon ça test Aden toi bon le Aden tu peux en français c'est comme si ça m'a été pourquoi arrête de test Aden donc arrête de m'insulter na quoi insulter 1000 fois 1000 je me fâche plus pas plus que non pas jusque là non pas jusque là et puis ça passe papa et puis ça passe non. Tu as osé de me gifler. Papa Gaël. Tu veux mettez-vous d'abord. Dans ce cas, moi, je peux partir. Ok, parce que la police est libanda. Papa, so pays va arrêter. Mais à l'occasion de non. La police est libanda. Je crois qu'on a souhaité bon qu'il fanda. Mais parce que bon, le gros a besoin de Balikambu, fanda au maintenant. Je vais expliquer. OK? Papa Gaël, je crois, à un serviteur de Dieu, maintenant, on a commencé à faire ça. La police est déjà dehors, donc mettez-vous. OK. Merci beaucoup. Papa Gaël, dis-moi la moisson, nous avons mis ça mal, monsieur Boy. Non. En fait, ils ont dérangé parce que peut-être ils ont les sentiments à côté de Konaye parce que je suis son frère. Vous avez frère, hein? Ben oui. Vous avez frère, hein? Bon. Événement de nous, ça m'a dit j'étais à la maison. Vous avez un oui. C'est vrai. Oui, moi j'étais à la maison. Il y a ça n'a pas signé dans mon olé là. Il y a ça n'a pas signé dans olé là. Tant que ça ne vient pas, il y a ça dans mais oui. J'étais dans mon champ. Non.
comment tu étais dans ton chambre? Mais ma côté, Monica comme maman, Monica yena ndeko na et puis basuka bomi balé. Est-ce que bon, c'est là où éviter que nos criminels ceux qui à côté nanda kwa batu une fois que sera côté mobali. Ou aza plus âgé na ajonga na zanango était akokai ko neutraliser ngai. Et c'était raison pour laquelle on a se cachaki pour que na mona na te peut-être ngani na ngana za la victime na place na bango. Okuta azalaki te. Azalaki te. Allemagne depuis la nuit. Banda tonga bima banda 6h azonga anda kuba 22h. Azalaki te azokosa. Nazongi 22h acte et c'est passé na Ernin. Ba criminel ba koti na ndako na Ernin. C'était à partir de 0h, non? Oui. Est-ce que 0h on a katana? Azalaki te. OK. Papa Gaël. Tu as moyen d'habitude songer. Oui. Pour l'enfant moi il y a 2 ans. Pour bi moto a violé que tanga télé mais mona mu komona et amona ki mu komona yo akobo sana moté. Non, oui, akobo sana moté. Non, papa. Parce que bozolo ba que non mu komona ngande ba mona ki. Ya mona bina ngula bina non. C'est ça non? Non. Yem tabinga la ibablo kwana te. Donc c'est lo ezolekela ngai mona vandi na yo tomulai. Est-ce que vraiment mu Congo no mona ko bosana ngo? Ata na molili, ata ni otambola morphologie na mona ko. Qu'est-ce qui prouve que non eza mu Congo na nga? Non, on va faire la to ça takatimo na test ADN. Test ADN par rapport à nini bossa sanga test ADN. Yo te to ça la pas mona na yo bino mbali parce que yo to exemple Congo parce que muta violé tanga télé na maka mona maman. Madame, est-ce que ozoyi bino makambo zo ko teza makambo papa Gaël. Nabe OK. To la sanga tape opesa nga kanda monsieur. Merci. Je crois les Camerounais sur les cas yo ebelo comme côté. En fait, moi je ne sais rien. Oui, ebelo côté. Oui. OK, d'accord. Merci beaucoup. Bandeko. Je crois la police est Zalibanda. Mutoko kima azate. Ozo l'enfant. Moi on a 2 ans. Parce que babi nous a violé que les gars mutu moko mais ebe mukongabi ezali Gaël. Pourquoi ça Gaël? Parce que papa na bango, papa ba Dorcas avec nani dekona. Papa Dorcas avec na ba ni balé Dorcas nani dekona kufa. Ba yaka zana ba bien. Tant papa kufi ne motema dans bi soi-disant, je n'ai pas n'accusé été. Motema ne sali ki aluka moya benga na bana oyo. Puis a hérité mais erreur grave à sali a violé pratiquement qui s'est mis peu botani. Nabi voilà c'est longa. Et on le voit so wangana. Tu feras mon na 2 ans. Na yi papa. Togo sa ade. Merci beaucoup Kutani na mukolo o Yesu Masia akobongisa tout le monde. Biso télévision, chaîne oyo ekokani na yo.